Lisapo onge onge, lisapo onge onge. Baninga boyoka lisapo e. Ee. Nazali lelo kolobela bino mwa lisolo nazwaki ntango nakendeki kotala Maître Toro oyo azalaki mpe ntoma ya kimia to ambassadeur de la paix. Ye wana azalaki ntango ya kala mobini monene na Kinshasa. Alonga na mimekano ebele mpe azwa bankeni ya lokumu. Kasi azalaki mpe moto ya kokamba mimekano ya bonzenga ya bamama na maputa ya Solbena tii na ndenge alekaki akelaki Taz Bolingo, lingomba ya yambo ya miziki oyo babeti bazalaki se basi na basi. Ye wana atika sango na Kinshasa, kasi na mpe ndako na bikela bisusu wana na Yolo Sud na ngambo ya wenze ya Kapela. Lisolo yango kombo mbongo ya lopango elingi koloba nini? Tolanda. Tata moko azalaki na lopango na ye. Azalaki solo na misala ya kompani, kasi atikaki yango mpo asepelaki kosala mombongo ya masanga. Yango asalaki bar mpe depo na lopango na ye. Esika na ye ezalaki ntango nyonso kotonda bato. Bameli masanga epai bateki biloko mpe liboso ya lopango. Mbongo ekomelaki ye ya ebele mpenza. Akomaki kutu na kodefisa bato ndenge babengaka yango na Kinshasa Banque Lambert. Elingi koloba kodefisa bato mbongo na bozwi ya likolo ntango ya kozongisa to interet. Yango na eleko moko asombaki mituka mpo na kokende kosombaka biloko ya koteka lokola fufu na etuka ya etuka ya Bandundu. Lokola azalaki na mondoki na ye ya bokila, azalaki mpe kosomba masasi ya kotindaka kuna mpo babomela ye bankema na banyama misusu ya koteka na ya kolia na libota. Nyonso wana ezalaki makanisi ya kosala mbongo. Kasi ye moko azalaki mpe na makambo na ye misusu ya pembeni ya bindimandima na ya bankisi. Tokomona yango nsima. Bambula eleki, akosala tii ekomelaki ye mindondo ete azali lisusu kokoka kofuta kredi oyo azwa na banke te. Nzoka banke wana ezalaki nde lokola mobombi na ye to garant mpo na boyokani basalaki na kompani ya masanga mpo ete bapesaka ye masanga ya kotanga te oyo asalaki na yango depot bar. Lokola azalaki kala mosali na kompani ena ya masanga, bazalaki kopesa ye ata mindondo te masanga ntango nyonso mpo na kotekisa. Wana soki ateki nde akoka kofuta bango na kotiaka mbongo ya kompani ena na banke. Nzoka na lolenge na ye ya kosala mosala, emonanaki te mbongo oyo ezalaki kobima elekaki oyo ezalaki kokota. Ye azalaki kotambola na bambongo ebele kati ya motuka. Wana mpe bamposa na ye ya mokili esilaki te. Moke moke nyongo ekomaki komata ngomba mpe kompani ya masanga ekomaki komitungisa mpo kuna na banke mbongo na ye ekomaki nyongo. Yango amekaki kosangana na moto mosusu mpo elongo batombola bozwi ya kompanyi na ye mpe azwa lolenge ya kosilisa banyongo. Nzoka ntango ayaki kosangana na moninga wana, kaka ye moninga, soki batindaki ye, ntango ayebaki basekele nyonso ya bozwi ya tata oyo, akendeki koteka ye na kompani ya masanga. Akosi te bokeba wa kuna moto na bino ya nyongo akomi kolinga kokima. Na, bo, na boyoka boye kompani ena ya masanga bapesaki mikanda to dossier na ye na molobeli na bango to avocat yango bayaki kokanga biloko ya tata oyo nyonso balobi mpo akima te. Nzoka ezalaki mayele ya mabe ya moninga wana. Ebandeli ya bwale ya tata oyo nde wana. Lokola tata na ye azalaki mpe na lopango na ye na ndako, kasi akomaki na ye kofandaka na mboka kuna na etuka na bango, ye azwi likanisi ya koteke yango mpo azwa mbongo ya kofuta banyongo. Kasi tata na ye na koyokaka boye aboyaki na motema moko te atekisa lopango na ye, lopango na ndako na ye. Oyo ezalaki lokola elembo ya misala ye asalaki na mboka Kinshasa. Kasi ntango liwa eyaki kozwa tata wana na mboka, ye awa atikali na Kinshasa, azwaki basombi mpe atekaki lopango. Ntango ateki lopango oyo wana, akei na misolo wana koluka moto moko oyo bayebisaki ye ete akoyikinya misolo moke ekoma ebele. Bango oyo babengami na lifalanse ba frappeur. Nzoka azalaki kobwaka mbongo na monoko ya, na monoko ya ngando. Akamataki mbongo nyonso oyo atekaki lopango mpe apesi yango, apesaki yango na moto oyo. Mikolo mileki, kaka elaka na elaka tii sukasuka moto wana akomonana lisusu te. Balobi akima Kinshasa. Wana tata oyo mbongo ya liboso ya lopango na ye kokende na yango yango wana. Kasi atika te. Lopango na ye moko etikalaki, kasi asimbisaki mikanda na yango na banke mpo na nyongo ya oyo badefisaki ye. Ye awa akanisaki soki bayikinyi mbongo ya lopango ya tata na ye nde akofuta banke mpo azwa mikanda ya lopango apesaki bango. Kasi talaka mbongo wana ezali lisusu te. Banke awa mpe ezelaka te, bazwi mbano ya kotekisa lopango ya tata oyo mpo mbongo na bango ya nyongo ezonga. Wana tata oyo mayele masili, awa bateki lopango na ndako na ye, akofanda wapi? Ayengiyengi boye ti akei koluka kaka ndako ya kofutela mosika na bakomine kuna ya sika. Ye moto azalaki na lopango na ye mpenza na mboka Kinshasa. Nsomo mpe mawa. Yango liteya ya Maître Toro eyaki ntango nakutanaki na ye. Lokola ayebaki tata wana, atunaki sango na ye. Mpe ntango ayokaki te akoma kofutela ndako, akamwaki mingi mpe alobaki, ah, mpe ye mpenza, ye mpenza moto azalaki kodefisa ngai mbongo. Yango na mbala wana apesaki lilako oyo: Lopango ya motoki na yo, uta obandi kosala mosala na mokili oyo tozali, batekaka yango te. Basalaka mpe mombongo na yango te. Likama ekoki kokwela yo, kasi sala keba. Ntango ozwi likanisi ya koteka, zuwaka mpe libela lisolo ya lopango mosusu ya kosomba mpo ekitana na oyo okoteka. Ntango oteki, somba libela lopango mosusu, mbongo ya lopango elala te. Po mbongo wana ezalaka na moto na yango. Ezali mbongo ya makambo. Lopango na yo ezali elembo monene. Ekotalisa te oyaki mpe osalaki mosala na mokili oyo. Bato banso, bana na bankoko na yo, ata ozali te otika mokili oyo, bakotikalaka na nkombo na yo na komono to kofanda na lopango ena. Lisolo ekotikala se a lopango ya songolo, mpo lopango na yo eleki tii na lilita na yo. Soki na lopango na yo okopemisa nzoto kati ya ndako mpe okosala mikano ntango ozali na mokili oyo, kasi lilita ezali nde ndako ya suka solo, kasi kuna okosalaka lisusu makambo ya mokili te. Talaka kutu bato bakendeke kuna kaka na mikolo ya kotanga, ekomi lokola soki babosana yo. Tosiki awa mpo na lelo. Boboto mpo na bino, liteya liye to lisolo liye eteya mpe bato basusu baye bameseni kosala makambo na nzela te ndenge elekelaki tata oyo. Boboto mboka bino, biso toleki ye.